va diminuer taux ya méchanceté na bango sur leurs citoyens que nous sommes. Donc CPI de pays bang ça bango quand même. Bon même on a CPI. Ayebi que kuna so akoti ma okimezate et comment on diminuer nombre de décès à ba congolais mususu pays ba africains. Mais ça mabe parce que ils ont un tribunal de puissants contre biso ba mboka oyo. Donc ce qui justice internationale c'est qui juste de soutenir. Mais le rôle de la justice moko a deux poids deux mesures pour nanga na kolobake solution à mboka na biso Afrique et ko utaka mokolo kozwa conscience à kozala bato. Mais tant que nous avons conscience de au même moment ba konzi na biso ba kambi na biso bazo boma biso au même moment pe communauté internationale impérialiste ezo boma biso. C'est pourquoi tous ces gens ba jeunes ba maman na ba pauvre to ba ke mutu moko ayaka na mbongo te ayaka na bozuite bozuiza na mabilité bozuiza na maïté bozuiza na mutu de tous se révolter tous se révolutionner pour que tout définir l'intérêt nabiso clairement peut to koluka ba allié sur le plan interne et international. Ces pays allaient diminuer na Congo. Le premier client de la Cour pénale internationale c'est la RT Congo mon pays. Est-ce que diminuer quelque chose ou bien c'est juste une formalité là? Yango na utu koloba ke non mboka na biso biso moko zali maltraité na bakambi bazo kamba biso. Bon, c'est difficile hein. Pays oyo bino moko bakambi na bino bazo respecter bino te communauté internationale a respecté bino. Nga penza neti na biso ya troisième voie extrêmement autre baka aucune nation n'est ennemie de notre pays ni réponse à notre question. Déjà faute à baninga te ezali biso moko peuple congolais tondimi kozala bazoba. Biso moko peuple congolais to komi baninga ya mal gouvernance. Biso moko peuple congolais to se définit na te. To za une identité te pour te ba intérêt na biso zanani nini ennemi na biso zanani et puis bamboka nso babunda trois bitumba pour bazala respecter. Bitumba liboso ali guerre d'émancipation. Bamboka musu auta na scission, bamboka musu auta na balkanisation, ba état musu auta na décolonisation. Deuxième guerre ezali guerre de rapport et équilibre de force entre institutions, pouvoir judiciaire, législatif et exécutif. Et troisième guerre ezali guerre d'ambition et d'hégémonie internationale. Biso depuis ka ba Lumumba ba Zenga ba bundaka bitumba moko ya kolongola biso na sa bombo ya mindele et si là deuxième guerre d'équilibre de force entre institutions to bundate parce que ti lelo institution comment pouvoir exécutif et zo dominer pouvoir législatif na pouvoir judiciaire. Donc en réalité même biso tout d'abord démocratie na Congo te parce que démocratie a voté président te démocratie ezali et si ka rapport de force et équilibre de force entre pouvoir judiciaire pouvoir législatif et pouvoir exécutif. On a maintenant que député azobanga juge président de la République azobanga juge premier ministre azobanga juge. Or pas na biso awa député en salaire bien ministre en salaire ya muke mais avantage belé mais juge balali sienzala pour akoma dépendant. Il y a un moniteur que juge a moni ministre a bangi nae mais hier ça ne peut pas se faire. Donc guerre wana otobunda ngote toza koloba tona démocratie mais démocratie sans institution avec équilibre de force. Démocratie le président de la République akobengisa ba député ndenge alingi akozongisa ngo ndenge alingi akobenga tout le monde ndenge alingi kozongisa ndenge alingi moto koloba na ina o azate ministre akoyiba na ye ere ya kobengisa ye ba tuna ye alobi na beli soka alobi abeli moto pe akodefendre ko telemela ye azate. Donc ozo mona ministre ako dépenser na mbongo andeo de budget alsala makambo malamu sama makambo mabe yunani que n'interprète premier ministre. Voilà, faut mtoto nazozonga ipanda yo parce que talaka Congo émergent, je ne sais pas Congo excellence, Congo d'émergence ozokuta. Pe ba mongo ebelezo bima côté kuna pona owana na zali et pas deuxième invité na ngai Monsieur Steve Mbote. Mbote ndekoleze. Oza malamu na bandi? Malamu makasi. Boni palu? Palu eza makasi mingi ndeko. Eza makasi mingi? Eza makasi kote nini? Mais côté ya kobimisa makanisa malamu mpona population. Lobana nutangu bayambaki batu ya majorité, bayambaki bino cette fois-là. Toyokaki que tozalaki représenté par le secrétaire permanent dans le cadre de la coalition majoritaire dans AMP Palu. Ah, bino AMP Palu. MP Palu. MP Palu. Majorité présidentielle na Palu.
Donc palo azalaka kati na majorité présidentielle te. atikala kozala na kati ya majorité présidentielle te. Azalaka nani? aza na kati ya ndenge balobaka mwa moke majorité parlementaire. Toza na badepute oyo baza na kati ya majorité ya badepute oyo baza na majorité parlementaire. Donc en tant que palou tosigna nde accord na MP majorité présidentielle. D'accord. Déjà les lots mokolo tozali ko enregistrer émission. Il y a les lots eza mokolo oyo na bandi ozomona na RTNC. Ba cérémonie ya ko basculer na kolongwa na télévision terrestre analogique, en fait télévision analogique vers la télévision terrestre numérique. Moi commentaire moké par rapport à eloko wana, bien que tout le monde n'y liango ka na ba cérémonie. Moi commentaire moké malamu to mabe puis ozomona ndenge ni avenir nango. Iza nango malamu, mais ce qui procédure ya ko kotisa na TNT toke nango na moi désordre moké et qu'on risquait za mabe pour la population pour na ya gouvernement isa là pour na lelo moi gestion à ba fréquence wana et qu'on permettre que moi misolo belé kota na caisse à l'état pe moi qualité ya ba image pe ba chaîne et qu'on améliorer mais mboka na biso to ebi que population za na pouvoir d'achat makasité même lelo isa na ba congolais mususu même TV à noir et blanc balotaka yango soki toke tolobi non na Kinshasa soki oke na bamboka lokwa lotili ezalaka même te donc même bato mususu même TV à pamba oyo ezalaka ndoto donc tango siko tozolongwa na ba TV analogique soit soki oza na TV wana faut na décodeur moto asombi nanu même akomi na niveau akosomba même TV à noir et blanc te botinde lisu na décodeur moi koko so eza place wana pe décodeur yango esengaka mwa abonnement faut kofuta te tala siko lelo pona kotala ata mwa information apamba faut ala kofutaka mwa $10 abonnement pendant que bato baza même pas na makoki ya kosomba ba télévision. Donc esengi ete gouvernement ye moko pa azala prêt à kosala ba décodeur oyo ekozala ke bato basombi yango ata na 2000 francs pe ba chaîne mususu ezala ofele sinon te même information apamba ekozanga omoni lelo TV pona démocratie eza mosala monene faut toyeba ke na Congo population à côté na démocratie na fenêtre à côté na porte à monnaie démocratie na bamboka mususu ezalaka réclamation à peuple ye moko aliaka malamu atanga malamu ye moko a comprendre que mutu moko akoki to moto moko to groupe ya batu bakoki ko kamba ye na force te ye moko abundi bitumba a réclamer démocratie azu yango donc peuple wana za déjà instruit. Or biso population bakota na mwa démocratie na fenêtre baye baka vraiment gérer politique te. Eza moi TV nde mutu ko permettre bango na ba information baye ba moi makambo ndenge ni ezosala na mboka soki bolongoli bango eloko wana eza ndeti kotika peuple na bobungi eloko ya mabe yango wana koke na TNT na ko respectaka procédure te mabe yango wana. Voilà mabe yango wana bien que biso pe tozali ko regretter du fait que jusque na date ya lelo to éviter ceux qui ba décoder yango bazotekela yango côté nini bazokaba to bazoteka ceux qui bazoteka na prix nini ceux qui bazokaba yango eza côté nini bazokabela yango to éviter est-ce que ba congolais ba kotika la bazolanda ka télévision ndenge ba mesana kolanda certainement to wiki ndenge balobi ke to kendeti na mois de décembre et après est-ce que ce n'est qu'une solution provisoire oyo bazali nazozonge pa na yo na lingi to inverser moi muke to bandela makambo ya chômage avant que to koya na makambo misusu ya ba consultation ya ba dialogue ya ba concertation oyo po bande konanga basenga kyango. Pourquoi je commence par là? Namboka oyangai namboka Congo oyo tozali okokuta ba congolais ezala ba oyo bazozwa misala entre guillemets et pas ba indo-pakistanais ba chinois ba libanais ndenge bazawana ezale pas ba west africain ya liboso contrat eza pasi pona mutu signer contrat na société wana ezala ba ozomona na ba station ya ba carburant balati ba sapatu omoni ba sapatu wana balataka ezala sapatu moko edeminde kilonga na pezaka siko balati si bango ndenge wana bazoteka carburant musala na bango bakena sous-traitance ango assurance moko ezati
soki kuna te bandeko oyangai na makambu kaka ya misala wana tozoloba ba journalier bazozwa bango donc okoya boye osali des semaines babengani yo nanu pour que olekisa temps pona okoya ko réclamer otikali o wana. Mais ça c'est d'un côté. De l'autre côté, tozo mona gouvernement yamboka oyangai balobi que makambu ya chômage est diminué na mboka po tolongwe na 51% vers 43, c'est-à-dire 8% wana esali ke batu bazwa misala bangajaka 100 000 personnes par an gouvernement ya mboka na ngai bandeko balingi bayeb. Mais à part biloko wana totali en face mutu oyo l'actuel premier ministre a remplacé comme premier ministre mwana mboka Adolphe Muzito ye pa tomboki na ba tribune na ye bandaki pays sans budget, pays sans province, pays boye ti aye ko koma na niveau bisika ba congolais oyo bazolanda mingi makambu ya chômage na lingi na yeba fois passé na pesa kibino mwa temps penzate mais na lingi lelo boko ka kopesa nanu na ba congolais quels sont les points forts oyo ezomona na que réflexion ya Adolphe Muzito par rapport ya chômage eza ya solo sentiment moko eza na katite eza juste pona kosunga po il faut toyebaka azo salango pona existence politique azo salango pona mutema likunya yake ye ba remplacer ye to azo salango po azana raison azana posa ya ko partager expérience na ye na bandeko na ye ba congolais ndeko utuni mitune belé mais na kosa tout que na créer moi logique na ba réponse na ko bandana pa koloba que tango ya zo pesa makanisi omoni muto soki ozui occasion tangi malamu na mboka o batu batanga vraiment mingité. Pétango aussi si kotango comme inspecteur général à finance, comme ministre à budget, pour comme premier ministre, oza motomoko okoki ko vanda ganiete. Oza motomoko faut contribuer na débat ya mboka na bino. Faut pesa mayele na yo pona mboka kende liboso. Yende loko azo sala yango wana. Alingi politique ya lokutate. Soki eloko salite kolobate ke yo sali. Et par rapport à makambo obengi olobi ya chômage, obandina nous pa kolakisa que ba misalo bato basalaka ezaka misala ezanga tina. On a lopoto babengaka chômage déguisé. Donc moto azo sa mosala mais ezaneti chômage. Pe yena kati ya tribune wana alakisi que misalo wana eza chômage déguisé po ani. Parce que na koto à l'état. O babengi misala ya secteur public. Misala wana ezalaka na couverture sociale te. Yango monaka muta komi mpaka me bazo retraité ete. Misolo ya kopesa ya pension ezate. Soki oke na secteur privé. Eza INSS mutu fala kotisaka bato na sécurité sociale, bazo pesa moi cotisation. Bato bazalaka affilié na INSS ezaka 1,8%. Donc muta kokoma mpaka a cotisate. Donc, comme ça, comme il pas mais azana misolo ba pesa ka été pour survivre après 65 ans ou 70 ans. Donc déjà ma be angwana soko ke na salaire SMIC ango to kakawana ezalaka appliquer PT pona nini bato ya privé ndenge nini inspecteur akocha e moto tango déjà inspecteur bato wana ya privé bazo la kisake bino moko public SMIC bo respectaka te na ba salaire na bino. Pe toke lisu na makambo contrat o lobi wana. Lelo gouvernement et moko tango apesi ba statistique alakisi que na ba misala nyonso ezalaka na Congo kaka 4% ya bato bazalaka na ba contrat 96% wana 96% bazalaka na ba contrat te bato ba donc sur 100% ya ba congolais oyo bazo sala 4% kaka nde mutu baza na contrat yango kunde ko moko alobaka rapport à PNUD balobaka que taux à chômage na Congo eza à 96%. Parce que PNUD atalaka bato aba contrat. Donc toke déjà na makambo ya misala o ba bengi ba travailleurs mais biso tozo benga bango ba chômeurs déguisés bango mo ba mi benga kutu bongo tobi keza misala moko ezanga tina.
soki tokoti sikoyo na makambo ya gouvernement oyo alobi azokitisa to ya chômage yoku tobi ke asuki ka na 2014 obi à 43%, mais projection na rapport à Banque centrale oyo lakisa po na 2015 eza à 39%. Donc de 2014 à 2015 balongoli sous 4%. Yango wana yo honorable Muzitu tango asali ba calcul na tobi ke azala inspecteur général de finance, azana no économiste, azala ministre à budget, ala pe premier ministre, donc yé vraiment ebi makambo wana ba chiffre. Tango aki atali obi bon to ça non machine, ache machine pembeni. Alobi gouvernement yo moko lobi que depuis 2012 au salaka 100 000 emplois, au créaka 100 000 emplois. Mais na croissance démographique na biso, il y a 3% na towana année moko toza na 2 millions, batu 2 millions bayaka kosenga mosala, bakotaka na marché de l'emploi. Mais yo lobika kosalaka 100 000 emplois. Donc ceux qui ont 2 millions, moins 100 000 emplois yo salaka, toza na 1 900 000 ya bato babakisa maka, oh yo pesaka bango mosala te. Yo lobika opesa 100 000. 100 000 wana to tchango na entre guillemets tozo ndimelango vraiment te, mais bon. Le quoi to wana chiffre contraire te to ndimango nan. Mais par rapport à la croissance démographique wana, toza na 1 900 000 ba opesa misala te pa yo salaka ka 100 000. Donc ndenge nini toza na 51% na 2012, na 2014 et comment 43%. 43%, ouais. Pendant que tu as dit que 1 900 000 moko bazwaka misala te. Yango wana to koti isu bozindo, to tali isu par rapport à la Banque centrale to bandi ko beta machine, to comprendre que avant 2012 méthode e bandaki ko sala ya kota bato basala ka misala ezaka méthode mususu. Et après 2012, méthode est commis méthode mususu. Avant 2012, tango bazo calculer bato ba sala misala ba okeka na secteur public. Hein, place ya ba administration wana misala o l'état créaka na l'état batali ba obi misala eza boyi. Tango baké na privé ba calculer pe ba société o bazaka ba obi misala eza boyi. Allez ba calculer ba obi ba travailleur baza boyi par rapport ya ba chômeur ba bimisi to ya chômage. Mais après 2012 et comme tango batali na public batali ba nombre ba travailleurs ba continue na privé formel o ba société o yebani allez babakisi sous rubrique mususu o ba bengi ba indépendant do bato ba misala bango moko. Donc si ko gouvernement ya lobby bomoni ba 1 900 000 wana oyo ngai na sala ka bango 100 000 emplois te bango tango ba trouvaka misala te ba misala la ka misala misala nyonso tu wana ngande mtu na créer yango ngai muna créer yango. Donc ezape misala moto soka asali mwa cabine na kwa ezape mosala zoteka mwa malala ezape mosala moto asali tokomi wapi ezape mosala yo kutu nde oza mokonzi te yo nde oza na bato misala na sima na yo. Donc ata moto azo ateki mwa cirage boye eza misala yango wana place onde tozo bake gouvernement ngo to ebite ezali sekito eza nini eza neti mama te azolamba biloko nanu kutu ebelite mazolo ba batuke batude déjà batondi au moins des gouvernements tala mama azolamba biloko auti osomba ndunda batuni est-ce que bana balia obite bana da balia ki batondi maintenant bana balia te au moins eloko gouvernement zo ça donc ekola lisa mama wana pongi akokina okende alalina na mbeto loko alo monique déjà biloko déjà bana balia ki akolamba lisusu te. Eza ndenge mona gouvernement yo motoza na mosala ya ko créer ba condition pour que misale salema to lobaki yango na 4e tribune te yo motoza na capacité ko mobiliser misolo pa bapa ya otonga banzela o tchalo tiliki ba entreprise ya yo zo lobaki misala déjà ezali oyebi na ba statistique wana na méthode wana tango honorable Muzito yeto bi vraiment que ye mokola ba chiffre asali projection ti na 2024 na méthode wana na 2024 to a chômage ekozala égal à 0. Pe na 2025 ekokoma penda ke tokomi ko senga nde ba travailleur ndeko Eliezer na posa cameraman na Congo bazate batutu bazosa misala ekomi ndeko Eliezer benga na Braza bo kabelanga ata moto moko aza cameraman. Donc eloko to moni ke zandeti mwa liseki pendant que biso to yebi ke na Congo ezalaka batu bazokende Braza ba beti biso ba fimbu ba bengani. Momoni ke Congolais tanga moni ono na Braza et comme moi calme akimi lisu na Braza ko luka akoma ta maçon ya pamba parce que faut ba ke ba Congolais o ba kino ba kendaka na Braza
nga nakutana ba jeune ebele okende osala mosala ni ono maçon kuna ba chantier ebele mosala nde bazoluka yango wana bakimi lokola pe awa na même bacareler bakomika bachinois batu nyonso tu voilà nazozonga epa na yo mwana mboka Steve fumutoto to ya chômage ezali kokita mais na terrain ndenge na komona bandeko na ngai ezala batu misusu bon ezali kosalema ndenge nini nalingi nanu ou analyser et puis naeba mutuna ona tuni wana j'insiste les réflexions ou la réflexion na kacha ba tribune eza kozwa expérience pas seulement kozwa oyo totanga na classe kopesa baninga mais kozwa na oyo atanga na classe oyo aviva na kacha misala na oyo ezali en réalité ayebisa bandeko ke bandeko na ngai tala bisika tozali olie ke bazo bakabino objectif ezao wana tozao wana te par rapport ya makambo misusu oyo contradiction d'un côté to ya chômage ekiti de l'autre côté ancien premier ministre alobi ke te ekiti te bien au contraire ezali ko bakisam nalingo sala mo analyse par rapport à ça bani analyse après tokoya kotala apport ya Adolphe Muzit na débat oyo ndengotun. Eliezer, je suis de plus en plus convaincu que tous en a crise de sciences politiques. Tous en a crise il y a connaissance sociale et politique. Je suis de plus en plus convaincu que ceux qui ba penseurs politiques babimi na Congo te. Ba politologue basali musala te même 100 ans après Congo ekenali bulu. Batu bayebi te que politique basala kayango d'abord ya pensée, vision, doctrine, pratique. Il y a comme il pose à la politique. Par exemple, tolobi chômage. Okoya na note ko appliquer doctrine. Okoya na note ko l'accès pratique. Il faut l'accès na biso yo sala la politique conception na chômage zanine. Selon toi le chômage c'est quoi? Nde vision ni nos nango na chômage, nde mateya ni no memi na chômage, nde pratique ni no lingo sala na chômage. C'est ça la politique. Donc tout doit commencer par la définition des concepts. Concept. Oyo kananu. Zanini. Zanini. Pendant mususu bakolo ba chômage, nzoka nde yo kakango ndenge mususu. Donc compréhension na yo d'abord ya chômage zanini. Il faut nano pesa biso. Yo zo comprendre chômage ndenge za na dictionnaire ou bien yo moko yé na définition mosusu. Ouais. Parce que ce qui est là que na gouvernement premier ministre Matata na biso peuple congolais de l'opposition na peuple congolais avant de sala kana politique te mazana posa ka bonga. Ce qui tozala ki na définition moko ya chômage, je pense que premier ministre Matata koki jamais koleka koyebisa ba congolais que nde naza boyi na longoli chômage na mbula misato pamba comme 12%, non? Mbula mina ipamba 12%. Mais to yebisa ba congolais à partir de l'an 2000 ti 2012 chômage dans l'an 2000 chômage est à 67%. To comme 2012 est à 51%. C'est que balongole combien? 16%. Banda Kabila Yemoko Bemba Koti na makambo économie vice-président de la République Antoine Gizenga ayeko kota Adolphe Muzitu ayeko kota bango nyonso basalaki 12 ans balongoli kaka 16% ya chômage. Ye premier ministre Matata Koti na 2013 na 4e mois toko ma 2014 alobi ya longoli 8% parce que 51 to comme na 53 vous prenez 51 moins combien est égal 43? C'est 8. 2015 na nécessité premier ministre Matata tozaka na katikati akitisi lisusu chômage na 39 elingi koloba nini bato bazosala na Congo baze belé koleka bato bazosala te. Vérifier yango na balabala vandi, vérifier yango na famille na yo, vérifier yango na avenue na yo,
vérifier yango na quartier na yo, vérifier na Kinshasa. On a sabino loko moko. Poto kenda kamboka. Omone les aéroports kenda kamboka. Soko kena 10 heures na mboka. Vers 10 heures qui na village, okokuta batote, bake wapi? Bake bilanga. O bake bilanga, o bake pêche, Ouais. o bake bokila. Bake Les gens travaillent. Ouais. Mais soko kena Kinshasa, na 8 heures, les jeunes sont sous les arbres en train de causer. Na 15 heures, bato azo solo là. Na 12 heures, bato azo solo là. Soko bato wana bazana misala, c'est que misala ngo za le masolo. Na 16 heures, babandiko sokola mai. Babandiko sokola mai, alors les Kinois ils travaillent plus que 50%. Donc na Kinshasa boye bato osa musala, baleki o ba osa musala te. Ça c'est ce que le gouvernement Matata nous dit. OK, tozonga na définition ya chômage. Chômage pour définir en contraire nango za travail. Selon ce troisième voie, qu'est-ce qui chôme? Ça veut dire qu'est-ce qui travaille, le contraire. Chômage za biloko misatu. L'âge du travail, la force du travail et l'intelligence du travail. Chômage za biloko misatu. Mutu nyonso comme na 18 ans. Kata ko atanga classe T, il est déjà à l'âge de travailler. So quand zo sala mosala te, bako benga ye chômage, chômeur. Mais pour ba benga ye chômeur, il fait ya zo luka musala. Tu sais qu'il y a des Congolais baluka sou musala te, soit bazela ke pa nzambe. On ne peut pas les appeler chômeurs. Premier ministre Matata tchaki bango wapi na rubrique na wana. 2. Otanga te mona force physique parce que tout a deux forces, force intellectuelle neti Steve Assis na droit. Esenga te ayo kapasi na nzoto po bofuta ye. Ezaka botu na makambo a droit oyo omoni ndenge nini. Dès qu'à répondre, c'est son énergie intellectuelle à utiliser. Par contre, atanga te mazobela te. Akena ye na libongo akumba kabiloko mba futa ende bien. Ce soit kena mine ko timbo la diamant. Voilà. Ouais. L'âge de travailler, la force de travailler et l'intelligence de travailler. Lorsque vous prenez licencié en droit, pas si elle est qui est, a komi kokumba na libongo, yo benga kopese musala. Pour ta classe nyonso a droit atangela kezo chômer. Intelligence nyonso kokaki kopesa société ezo chômer. Na cadre global de l'Union africaine, parmi les objectifs économiques, comme pays émergent, il faut un travail décent, un salaire décent. C'est-à-dire que des belles attaques à Moutasala Moussala, il ne faut pas que nous là et foutre riba fouta kaye et qu'on permettre Mouta Foutanda qu'on aille, attendre Sabana naye, aller à Malamu, pendant les premiers, les 30. Premier ministre Matata Lobi, à ça, Pessibino Misala, na Misala, nous sommes besoin bien, vous foutre la classe bien, vous foutre la banda bien. Or, policiers, bazo foutre 70 000 francs. 80 000 francs. Policiers, sont fonctionnaires. Ouais. Bamisusu pe bazo fouta mate. Même bazo basala contrôle biométrique. Enseignants, bazo foutre 120 000 francs, 100 000 francs. Ouais. Infirmiers, bazo 40 000 francs. Frais de risque, ceux qui priment de risque, combien? Au leki au lobby que na si bateau misala. Mais na kata misala au PC nin. Alors, deuxième chose. Fumutoto, avant que vous continuez, moi, je suis mon place. Différence ni les entre chômeurs na sans emploi. Ouais. Normalement, chômeur, eza mutu a commis na âge à koluka na kosala musala, toi za intelligence kosala musala, toi za makasa kosala musala, a luka musala, musala ezate. Tout ça kana on aime. Hein? Office national d'emploi et zoka demande à batonyon sur baza koluka misala. Deuxième chose, un chômeur zali, mutazalaki na musala na ye, peut à perdre musala na ye. Mais bato bazali ke balingi na bango misala te, bazo luka pe misala te, bavani na bango, baza les sans emploi. Ce que premier ministre a bato wana wapi parce que yazo zuwa ndenge ndeko Steve Aute koloba wa kaka na rubrique ye moko créer ba indépendant abwaki biso nyonso kuna nde alobake akomi na 39%. Et les autres ceux qui wana tout ni parce que mikona komo tuna président premier ministre mituna premier ministre na tuni o keshobo. Tout dans le secteur public. Dans le secteur privé, formel et informel. Parce que ba misala ba pétition tia na rubrique ni. Parce que les politiciens ne sont pas des fonctionnaires. Ouais. Ils ne sont pas dans le secteur privé. Bango,
par rapport à Ndingo Pesaki, Oche Bango. Tellement que Bakomi Pebele. Bakomi Pebele parce que ceux qui toquent dans l'élection municipale et locale. Ndingo Baribigo Oche Wana Tokobando Boaka Bango, Wapi. 2. Eliezer. Na où tu peux expliquer que Diboso concept, que le premier ministre d'abord passe ou expliquer dans Biso selon yo, chômage zanine. Pourtant, on chose dans la raison, mais Biso de te comprendre. Tout se convenir d'abord sur les concepts. 2. Vision. Mais ça là, yo, gouvernement a sala. Et ça na vision nini. Parce que chaque système politique est là ta forme de son marché. Ce qu'on a dans un pays socialiste, bazo sala misa dans le cadre de la vision socialiste. Ce qu'on a dans un pays libéral, bah misa les ozouama na vision libérale. Majorité au pouvoir en Steve Azazam to pas le expliquer na nungai. Conception na bino ya marché ezanine. Conception na bino économie ezanan. Boza ba socialiste l'état ou que la bato misala afuta bango malam to boza ba libéraux bo se désengager na secteur marchand na marché pour que bo créer condition ya bato dans mission na bango et kota na Congo et sala misala. Question wana premier ministre à répondre biso misalo yo lobi kolo au pesi biso ozo pesa biso dans une vision de la gauche ou dans une vision de la droite poto lembi biso totanga ki classe à politique toujours comme que débat na biso politique et ça nango fondé na vision mon côté pe na suki siboy. Réponse na question na otuni na makambo Adolphe Muzitu alobi eloko nini ngana moni malamu. Bien lobi so troisième fois loko to moni malamu ezali ke Adolphe Muzitu ne dit pas que yetanga azalaki premier ministre asalaki nyonso. Il ne dit pas que ce qu'il est là c'est premier ministre akopesa paradis na ba congolais. Mais il dit ngape nazalaki na posa ya kosala. Na salaki ndambo. Na ndambo na salaki te na kosaki te. Mais pona nini yope tozo kumisa yozo sala. Toko tali kuna na ba tribune na akumisa quand même gouvernement bisika a tomboli nkita. On ne peut pas nier aujourd'hui que Matata fait des efforts. Tous les postes tous les cas comme des garçons impolis, reconnaissants ou des malheureux qui viennent parler pour que tous en faveur à qui que ce soit. Nous venons analyser la question en Mboko ya Yanga, Mboko ya Biso. Premier ministre Matata, pour ne rigueur à quoi le Moussala attend, pour ne couper ses indemnités de sortie avant, pour ne couper des immeubles bien avant, et puis pour ne maintenir la croissance du cadre macroéconomique, il a fait augmenter les recettes de Mboka. Mais les questions pertinentes, il faut répondre. Premier ministre Matata, immeuble Otongi na Royal, eza bien, na miso, eza qui budgétisé wapi. Kangalonzo opesi mbongo masango ebungi. Mais tous autres questions, mbongo eza qui budgétisé wapi. Il doit nous répondre parce que dans la démocratie, on ne peut pas défier un peuple. C'est ça la question. Alors on a su que ça n'a pas très rapidement parce que Bazo Laksanga déjà minute na bisokuna, je ne sais pas. Adolphe Muzitu a une question boy. Ozo pesa 100 000 emplois par an. Mais le chômage, bazo 5 emplois, baza 2 millions. Ndenge nini par 3 ans, bato 5 emplois, mais ça baza combien? 6 millions. Mais par 3 ans, on pèse combien? 300 000 emplois. Alors, 6 millions moins 300 000. Et tikali combien? 5 700 000. Comment 5 700 est à la moins que la moitié y a chômage. Ezo kitisa. Ezo kitisa ndengeni. Voilà. Question à mibale. Ouais. Agriculture na biso tozona na Congo pona kolia komela. Industrie kotikuna te keyete. 2. Industrie na biso ezana no mwana ekolite. 3. Commerce na biso ezo teka biloko euti libanda pe ezo zongisango libanda. Misala o créer une entreprise nini na secteur nini bato pesi misala ozwi yango na tranche d'âge nini na bana mike na ba kokoloko to na ba jeune. Voilà, faut me dire. Premier ministre à répondre. Neto ndima so a raison, son a tort. Micro est pas moi Mboka Steve, faut me toto je crois ba téléspectateurs makambo ezalaka tellement succulent mais ngonga ba pesa kabiso na télévision, il faut qu'on respecte pe yango ezali ndengo wana parce que mituna ndeke biloko ebele côté agriculture. Obi ke na uti este ezala na Bukavu ezala na Goma. Ba Congolais bazokota maboko pamba na Rwanda, bazozonga na biloko yango nde bazolia. Bakoti maboko pamba na Uganda, bazonyi na biloko yango nde bazolia. Bazo consommer Rwanda, Uganda, Burundi. Mais biso na Kinshasa wa
o Rwandais nde nazali komitu na soki balingi basala bino bisala sala bakotiaka na biloko wana bozolia ya biliali ati sanke mundu ki ebeta me bosili musala ezali ko diminuer mwana mboka Steve balobi chômage ezali ko diminuer parce que Fumutoto a bien réfléchi si pas Adolphe Muzito a bien réfléchi certainement que ezana batu balingi to tanga ko mona yete izo swa bango habite soki pona nini mais yenda la musi réflexion bolingi to tanga yete ndenge nini asali moi calcul 2 millions ya batu ba ko lukaka misala na mbula moko na mbula misatu 6 millions ya batu ba ko lukaka misala bao bazo silisa classe bao bazo atteindre âge ya 18 ans bazo luka misala parce qu'il ne faut pas causer la kaka okoya ko betela biso machine que non voilà est-ce que na université de produire 2 millions ya te kozwa batu nyonso bazo sala misala kutu bato a city train ba papa nanga bango wana bazo réclamer tilelo nazo zonga epana yo awa contradiction ya makasi ezali komonana entre les deux personnalités moko azali ko réfléchir heureusement Fumutoto alobi ke na ba tribune Adolphe Muzito alobi te ke ngai nde na salaki ya trop ya danger mais na linika to réfléchir pour que to koma na côté ya solution mais ye pa alobi ke nga na salaki muke mais nazaki kokosa te mais tozo se retrouver na calcul moko ya lokuta au lieu à quoi avouer ce que nous sommes en train de faire donc ce que vous faites réellement mais par rapport à 100 000 emplois concrets est-ce que bino vous reconnaître peke et un secteur moko boye bazali ko embaucher bato parce que tout le monde a qui bukanga lonzo tout le monde est transco s'il faut peut-être parler en termes il y a 3 ans le la Fumutoto azotun tout le monde est transco bien sûr transco et bomi et participer bato mizusu na chômage kota cititre na côté ya stick ba papa nanga wana ba koti chômage habite soki nombre ya ba o ba koti na transco et lui équivalent ya nombre ya ba o bazaki na stick pe na cititre bon balakisi quand même ba emploi ezawana ba transco bazawana banini par rapport ya nombre owana yozomona ezaka rien loko moko ezana katite et puis tango Adolphe Muzito parce qu'il ne faut pas qu'il exagère aussi tango azolo ba makambu ya 4% balobi ke 4% kaka nde bazana contrat en fonction de quoi azana preuve ni wana eza rapport ya banque centrale na bandana on pas ko répondre wana yete mutalobi yango atali rapport ya banque centrale nde mutu eza koloba ya relayer kaka mais na makambo tozoloba o ya chômage yemoko ndenge ndeko Fumutoto alobi honorable Muzito azo reconnaître que ataye soki azalaki ba performance ya kokitisaka bato ya chômage bongo même ya lingaki asala ngote ba miracle wana eza miracle ou bien Adolphe Muzito asambela kate il faut ko sambela na église a miracle comme ça tozalaka sérieux moni bato eza neti tolobaka mamo azokemba azolamba biloko bana bazana nzala yozo ebisa bapaya baye ate bana aussi baliaki omoi ndenge epesa bana wana kandate ebiso tozozela tolia mama zoba déjà alambaki toliaki c'est que maman kolamba ne lisusu te eza loko nde ya gouvernement yo nde moto za na mosala ya ko mettre en place condition esa ke misala esalema mais yozoloba deya misala esalemi donc c'est que kolala pongi ndeko Fumutoto asali analyse moi kama malamu alakisi par rapport à ba secteur économique o batanga kango ya la kamisato to bani na secteur primaire o ya agriculture 80% de la population na biso basala kana bilanga ba vivaka na bilanga mais lelo même ceux qui te considérer bilanga wana comme musala mais bateka kabiloko wana wapi soki lelo biso batoto kendaka na bamboka okuta mutalinga futa minerval azui mwa kopo masangu azomima pas directeur pona nini ayebika ko sa bilanga asaka masangu mais aza na place atekaka te banzelo ekoki ko permettre que akende ateka place o bato bana mbongo banzela wana ezate eloko to baka na 4e tribune que il faut 58 000 km de route pour que la province na biso ezala interconnecté ndeko Fumutoto alobaki est-ce que toza ba socialiste to ba libéraux mais wana eza luxe na mboko économie ezalté économie nationale ezate au moins pour beaucoup na niveau à réfléchir comme ba socialiste na ba libéraux il faut bozo atteindre l'économie nationale siko bozo orienter ngo et andeti que yoza chauffeur te avant que le bakoza chauffeur faut mutu kezala comment est-ce que le bakoza chauffeur na kumbaka malamo to na kumbaka mabe nano mata mutu kate nano simba volante
Donc problème à économie na biso yango wana. Pour créer économie nationale, il faut banzela ozo sangisa ba province ezala. Et na kati ya ba province, il faut ba ville, ba commune et sangana entre bango. Et là ko sala ke na secteur primaire, bato bazo sala bilanga bateka. Place wana nde to ko lobake, bato wana comme ba komi koteka, ba komi kozwa misolo, to considérer bango mo moké comme ba travailleurs. Donc déjà dans le secteur agricole, o eza ko sala ke 80% ba sa misala déjà touché entre guillemets to limite ke misala eza kuna. Donc dans le secteur industriel. Tolobaki na 4e tribune que pour le secteur industriel et comme ko salema et que ba entreprise va investir, il faut l'otilique. Tolaki c'est que taux de desserte en électricité, l'otilique qui n'a Congo en pourcentage est à 9%. Si bon mon industrie a ça na groupe électrogène et ça les makate. Yango na tolobaki que il faut pas mettre ça l'otilique. Pour pas mettre ça l'otilique, il faut gouvernement na biso bala la pongite ba kende na programme na FMI na Banque mondiale ba kende et pas ba chinois ba zo 3 milliards ezakuna pe ba milongola na kati ba entreprise publique le losnel o ekopé ça l'otilique eza en faillite. Et ça akajisu mosalate. Parce que misolo ezate ba cabine ozo ka cabine kufi oki kuna turbine na inge kufi misolo ezaka ka ba ke ba bongisi moke un mois après kufi lisusu. Bafungola bazokangisa wana babazoka bakangisi donc secteur industriel moyen etambolezate même ataka makambo yo kaka mine wana na Katanga boyebi ke ba lotili ke ezalaka te ezalaka bitumba mpona ba société minière même ministre minier mwaka alobaki ke mpona bamatisa production ya cuivre eko eza possible mais mpona loko ya courant eza te ekozala possible te toke na 3e secteur tertiaire oyo eza ya commerce ou eza ba service nek ya ba banque ndenge nini banque ekoki kozala na mboka tomonaki lisusu te interpellation na parlement bazomi tuna ndenge nini bancarisation ya pe ya bansenye eza te na mboka mais bino bolingi na intérieur ya pays bancarisation ezala pendant que l'otilique eza te pendant que mbongo eza kocirculer ba banque yango eza kuna te yoko ya kozwa ozwi obankarize bato bazali na katakokombe par exemple ou bien na sakanya kuna banque ezate siko bancarisation ana mutu akobanda kozwa vélo akeko luka place banque ezali to ndenge nini oui on peut continuer pas difficulté à mwana te donc banque musana eza nini ake place amoni ke mbongo eza kotambola mbongo etamboli te me beleke bato bakomi ko bomba ngo na basambetu ya lobi te bozwa ngo bocha ngo pa na ngai ngana pesa bato yo baza na ngo posa. Mais na bamboka tolakisi bino ke bato basalaka bilanga bazalaka même pas na mbongo omifutela Minerval ya kofutela bana na bango Minerval siko mbongo wapi bakozwa ya kokotisa na banque yango wana tolobi premier ministre gouvernement balala pongite tokeli sous dans secteur o ndeko alobi kaka ya tertiaire ya commerce biloko mingi totekaka eutaka na mboka bapaya alors misala ngo ekobakisama na ndenge nini so boke au moins na secteur ya télécommunication wana ndezo bakisa biso mwa bato bazoteka ba cabine wana bazote malgré bazobengana bango mais to na opération buka tumba boto la swa minu na tiombo tozo considérer bango comme ba travailleurs donc tongi kolakisa kaka ke na makambo ya chômage eza likambo moko ya kolalela pongite eza ndeti bato bano baliete na ndako yo mama ko beta tolo te obima libando zo ebisa ba voisin ke awa nga bana si baliaki pendant que matembele osombi mafuta nanu eza te osombi matembele nanu mafuta eza te fufu ezali masango eza te me oki olobake bana si baliaki bana bazobamema moyo biso tozozela lukata mbongo asomba mafuta asomba makala me azoyebisa bavoisin azobeta tolo deja bana baliaki bana batondaki yango tozosenga no na gouvernement lokuta wana ya koluka kaka kolakisa ke baindicateur eza au vert moi mikolo ekomi kaka bongo te tous les indicateurs sont au vert yango bazolinga bakomisa vert même place où eza rouge bapakolango couleur verte voilà mona mokasti balakisinga ke tokomi na suka mais mpona kosukisa nalingi opesa mwa liloba moko sur consultation lelo chef de l'état consulte bagouverneur bazoconsulte un petit commentaire là ekoma lisekite omoni consultation wana depuis 1960 ezalaka kaka boye baconsulte toyebi suka nango na oyo ya concertation nationale ezalaka bien parce que wana penda balobaka mosala ya concertation nationale wana pa ya mokonzi moko ya ba institution na biso alobaka ke bomoni concertation mosala nango ezali
partage à ba poste gouvernement moko ekokotwa au moins toyebaki mais oyo on dirait ezolingela kisakeza malamu mais ezozongisa biso kaka na makambo toyebi akala biso tolobaki ke dialogue ezala nango malamu na absolu omoni lelo na poto bazoboyela ba Manuel Valls na France okebwe bazoboyela François Hollande mais tango élection bayebi ke eza place onde population nde asalaka choix parce que politique eza loko moko oyo bato majorité balobi baloba ata balobi makambo malamu balobi makambo mabe bato opposition baloba makambo malamu baloba makambo mabe eza ne peuple muto aponaka yo fu muto to ato yo olobi soki peuple obi eza ndeko Eliezer muto akobima eza bongo mais biso toza na niveau yo même ata vote ngo esalemi tondimaka te ke ndeko Eliezer ndabimi eloko wana na mboka ya solo ko salema te. Merci. Hein? Et loko nde biso tokosenga ke dialogue ke na makambo ba élection comme élection en solo, makambo armée comme abenda ya mboka mobimba, police, service à renseignement bangisa isu ndeko Eliezer te, ezala pona bato nyonso, pe diplomatie, ezala diplomatie moko pona ezala te ke ndeko Eliezer akomi président, to komi na ba vision mususu na matière de diplomatie et fumuto to pas changer. Ezala ka bongo te. Donc ezala biloko mongo na république ou ezala ka fixe. Aux à la majorité, aux à la opposition, il faut que la kaka bon. Merci beaucoup. Fumutoto, moi, l'ilobamouké sur les consultations, les lots, tantôt le gouverneur, tantôt les chefs de l'État lui-même. On est vraiment à la fin de l'émission. On a la vice pression na Régikuna. Moi, l'ilobamouké pour conclure. La lobby boy. Le premier point résumé ça boy. Tu as qu'à la télévision que ça bloque au misat. 1. Coucou monsieur Salim Malam. 2. Koulakisa ke salami mabe. Ce gouvernement sage. En attendant même biso to kitanaye abongisa. Toloba kiawa. Donc nous avons publié que état sans budget. Ministre de budget professeur, ministre de charge du budget professeur Bongongo. Ayoka kiango ke zabula bien, plus ndambo yemo kazala kinango. Déjà futa kinyongo, akende ki déjà ko déposer budget de l'état na parlement. Ba parlementaire soki ba ko umisa ya futi nyongo. 2. Toloba kiawa qu'on ne bancarise pas la paye. On bancarise l'économie. Parce que ceux qui ont bancarisé, ils ont fait un bateau. Mais bon, on a fait un bateau. Où est-ce banque? Il y a une opération d'intendance. Il y a jamais bancarisation. Mais ceux qui sont bancarisation, les kakamalam, pour nani ni lelo Michel Bongo ko monyo kwa. Na ko luka ba réseau mafia wana. To banda ko luka ke osale mabie. Chaque samedi. Ah, lelo Bongo ko futi nyongo ya swa kite. Pour nani bancarisation sale malamu te. Au moins, tant que tu m'as dit que le premier ministre a payé l'opposition républicaine raison, a payé le peuple congolais, il y a opposition sous raison, tant que tu as critiqué que vous bancarisez la paix au lieu de bancariser l'économie. Deuxième chose. Troisième chose, ce que tu as dit, bango, basalité, que yo mokonzi peuple yoki, ndeta ngoma pona mekozala okolbate, bino busali na liete na mérite na sécurité. Botika nanu na matata te badinga basala to sambisa bango mais to yaka te ko ina mutu na suki sina sijali bo swami bale eleze na otuna ka mituna mbale to misa to na chef de l'état. Qu'est-ce qui fait que na concertation au bandaka consultation par les politiciens mais na consultation au bandi consultation par la NER? Président ko yebisa biso ngolwani. Deuxième question. Tango nungu ebimaka na Katanga pour kutana ba notable Katangais osangisa ki bango mbala moko osolo na bango pona nini pona kokutana ba province mususu ekomi biteni. Troisième question président. Yoza président na mukumba munene ya kosala pona mboka a ovandeli consultation plus de 2 semaines. Siko misala mususu ya mboka etele maka pona masolo wana président osali consultation pona koyeba makambo ya mboka mais siko service nyonso ozala kanango eyebisa ko ba information ya mboka te. Ça veut dire que ce que les Congolais pensent, les réactions, au couillé, partir à la consultation. Ça signifie que le président a la télévision, a la information, que devient le Congo, lorsque le président ne pourra décider qu'après les consultations. Troisième chose. Voilà, quand même à Salatour, il y a pays, ce n'est pas pour autant qu'il y a un exemple. Est-ce que Mobutu a un exemple? Nini bandeko bazokende koluba na consultation oyo lubama na média te na concertation te ya nini ya sike kouta kuna
Nasuki Sinakoloba. Merci. Ezala nyonso esalema avec Oussanu que le Congo gagne. Ceux qui Mokonza a se retrouver, c'est-à-dire peuple congolais, malam. Mais ceux qui peuple congolais a se retrouver, oyazoko sa peuple azako mikosa. Merci. Bandeko balandi to sukisi awa télévision za la Kangonga botika ite totike la pe bandeko mususu basala. Meloko mingi na kangi na kati ya émission oya lelo. Ya liboso makanisi moko ezoyelanga boye. Ezala ba députés provinciaux. Ezala ba députés nationaux. Dès que ngonga ekoki, soki bana bumbwe, soki bana malweka soki bana kingas bana changwe, soki bana oni britannique. Ba candidat na bino ebele wana basali na nu débat ndenge bazo sala boy. Opesi mbongo to lié to meli d'accord. Mais sala na nu réflexion au sali état de droit ndenge Adolphe Muzito akomi ko sala le biso boye. Au sali état de droit au proposer ba piste de solution na ndenge ya kobimela. Parce que na kacha balobaki makambo nyongo. Les gens qui ne comprennent pas makambo nyongo na zongela kiango koloba boye. Ce n'est pas que bazali kotindi kabino et pas Adolphe Muzito bokende kokota nyongo oyo bango bafuta tangu bazalaki na primature te. Nyongo na terme ya que mbongo na yo fumutoto osala kamusala bafuta kayo mbongo boye. Donc tomoni ke na 3 ans okoki kozwa mosolo boye. Olio bimisango ndamu biso to pesa yo mobimba comme ça okobakisela biso mo pourcentage moko boye. Ozwi mbongo na yo wana kosala na ngwe loko moko boye. Ezaneti mutu azana nyongo na yo quelque part il y a $1000 à pesa kayoka ba $20 oko s'organiser te. Donc wana eza possibilité ya kopesa bino mbongo kosala loko boko financer SNEL boko financer bisike kotambola te pour que mboka ekende liboso. Po makambo ya stabilité bosi bo stabiliser d'accord mais après totikali kaka wana ou bien à force ya ko chanter stabilité bozolo baketo za encore na kacha crise wana eza point ya liboso. Ya mibale makambo ya chômage ata bino moko ata komona biso ango bizengi soki ezo simba te bazo senga yo boye olie okosa ke olia kia loba ke nana liete comme ça ba pesa yo biloko akolia nazo pesa nazo sukisa na kamwa lisese moko boye nazaki na master nanga eza lisese te master nanga moko boye tangu mususu azola nanga bisika azali master nanga wana bakoyebisa nga ke mpia ke betie trop azola nzala okeko tala yena kamwa $10 ke na kopesa ye oh master obiki nazana kopi moko boye na linyi kutu soki esimi nazo pesa yo ata $1000 ah yo talika mwa $10 memela ke osunga ye yesu kwa zana kopi ya $1000 nzoka nde master zana rien. Alors tangu yo zo yemba que oh voilà misala tozozwa pour plaire na batu peut-être ya communauté internationale ozo mona te ke ozo chabiso na difficulté olie ba yeba difficulté na yo basunga yo ndenge nini ba congolais bakoki kozwa misala. Je crois c'est l'objectif. Yango na koloba bande konanga ya lelo to sukisi kaka awa to koloba boni même aponomi oyo ba tunyo surtout bazaba candidat ata oli ata omeli bo sala kama débat boiti. Merci beaucoup na bande ko oyo bazolanda biso à travers le monde. Rams mbala kuna na Angola o insiste ki mingi il faut weba ke to kansaka yo comme toujours botika la brancher na chaîne bino parce qu'ils ali kamwa contrat débat ils a lancé olia kozala musika plateau oyo zaka ya batumi balote na maître Blanchard te oyo ayele lote yo pe okoya kopesa likanisi na yo soki obengi biso na numéro na biso oyepe na mwa likanisi na yo tokoyamba yo